Mouvement de l'État. Oui, tozoloba wana abwaka nkombo moko, bato baza kidiba, un prêtre au sommet du monde. Je reconnais. Novembre, oyebi nani? Zanga Mobutu. Ta kombo nayebaka, ye moto atanga kombo ya Raïs na télévision. Suka. Ye na disque ayemba deya béton. Tant tozo répété béton, deya beyebaka. Donc aza na eloko yango na nzoto. Aya soki abeti alinga mosaka, sikoyo na profitaka soki abeti nga na komo propulsion na émission nyonso nasalaka mpo na koyebisa bato makambo kabola na président nanga asalaka, mpo ye alobaka nete oyo ekipe pièce akutaki ekipe ememaki bandaka la famille Luka nde yaki mayele asente mwana ya kipepe ya bino. Naza mokonzi, mwana nga kokende na bowumbu te, kende vanda kote batiaka balio bavandaka wana. Nde avandi wana, apesi mpe komina nyonso Ngalema, yango akomi na Ngalema a esclave a mayele te. Tukolanga bengisi de leki ne Lingwalo, tovandi na Selemba, baleki na ye premier semestre ya Kinshasa. Yango Lingwala Selembao mpo banda okende chasse kokanga banyama. Selembao premier semestre ya Kinshasa, yango oyo tovandi oki Lingwala ya cimetière. Solo. Ya François ezali ebele, bango basala lelo, kosala yango eza mwa mpasi, okokoka motema mpasi so ozosala yango. Mais bamoko moko baza nakobanga na ntanga mpa na nga, bomona kaka ndenge miye kaka makambo tu boye. Mais maladi akumisaka hôpital abikela ya fwala azwa komba Franco mokobaka nabuka bambuma moko boye, mona ntanga kombo na ngai te, na kobetela na nsima. Amelaka, aliaka ebele koleka moningani. Moningani apesa ekomba Franco wana na ya fwala, po François Franco na Kikongo ekomaka fwala. Avant na Ngingiri awatanga na Kitambo, mpo soki bakabulaki école catholique eyekaka neti deux, Saint Pierre, Saint Georges. Bato akote kuna to batanga na Saint Georges, yango bagénéral mayele bakengo adondo to batanga na Kitambo na bapère na biso na bafranco. Bato bakote oyo tu batanga na ba Saint Pierre, bagrand Calais. Bato bakote oyo tu bazona Kinshasa, babumbu batanga na Saint Pierre. Donc Lwambo ayaki extraterrestre. Mambo asala, il est l'unique à son genre. Neti kosomba lupango ya liboso Madilu na marqueur, Madilu abelaka, abeli kobela nde somisa lupango, eza grave ya pasi mpo leader moko andimo asala eloko ya ndenge wana. Na biso eza tellement pasi, faut avoir un cœur bling. Epai autoyemba mamu, autoyemba mamu, autoyemba bamario, abeli mpena abisi Lwambo nga nzoto mobulu naye pano pre totyanga mwa poids, abinga na kopesa mbongo ya traitement te, kota na camion wana. Amema ye, amemi mpe badignité to Mobutu. Moto bolingaka nzembo, bolinga azobela, soki concert ozala te, mwa 3000, mwa 5000, mwa 10 000, mwa 8000, bakangisi yango neti. Ye moko soki talaka Lwambo akomi na porte, eloko mukulu eza lokola mukulu atinga na kar, soki akenanga pa te tenda ye, akenanga pa bato nde nyonso, akenanga pa bavie costo mari, akenanga pa bato nde tout, bakristian Tshisekedi, bato tu oyo ye asantaki baza na mwe baya Molendo Sakombi, akenanga mpa bato tu ayebi ke bato baka na mwa baza na chicon. Singa kozwa kombe sikoyo Lombo ta bazwi yango tu, bazongi palasi Madilu okokende nyambo bongo chauffeur na Madilu atanga kaka baa bango de kabula. Madilu atanga, atanga, atanga nete bimi ba 100 000, abi 50 000 yayo, 50 000 yanga, mais nazwi 1000 $ oyo napesi yo, mela koka 49 oyo nakei nango mpa na nga, bengela bacommissionnaire boyo alobi tokende luka lupango neti lelo ko mbongo maison ya lupango. Grand maître bakei yelo, basombi lupango ya marqueur wana oyo Madilu asomba ya liboso na vini, asomba yango mpo souvenir yango. Naka oloba yango trop, souvenir na ye mpo na Lwambo. Madilu mbongo azwi mpo akoma sikoyo nasala carrière solo, azwango mpona kikanai moko bayaki nango ya clique na bango. Papa Lutumba moya alobeya te, anotala Joski na Pepe Ndomi, bango bakomisa Madilu na mbongo na seconde, mpo abetaka concert ya mwana Lwambo na Poto. Aye na Kine, bapesi suspension, bapesi suspension. Producteur awuti Angola, yabi fo oke bana oke kebeta na Poto na Angola, mpo moto apesa komba bana oke apesa courage basala na kombo Joski Kiambukuta. Abi non, fo tokende beta na Angola, mais baexige bino fo Madilu azala. Joski na Pepe Ndombe babi non, aa na suspension, okende toke baki kuna. Producteur esongo fo Madilu, baexige Madilu aza baso bongo te, botikala no contrat. Bazongi, producteur azongi siko Madilu, abi yaka toke, bakenda Madilu basi Madilu mambongo, zwa bamusicien baya bobeta. Madilu so azwi mbongo wana ya ndenge nini, ba 300 000. Liboso na suspension ozwi ba 300 000. Bato bayebaka masolo te, eza na compte bahistoire, bazwa yango faux te, mpo Congolais abongisaka ekeko mingi. Mona obuki ekeko mosusu, mosusu bazwa yango na faux côté. Eza baisolo ya kala, bato bayoka mpo ndenge aa madilu makomaki madilu, nde na mosaka nakomi mosaka nde mpo na mokulu ye mpe aza madilu, akomi madilu nde na mbongo. Hotel alalaki, ayoki nzoka orchestre moko ebetaka bapot-pourri, banzembo ya bato ako babeta oke nzembo oke jazz, ndenge voix kama ezozanga. Aye peti boya bayeba mbongo atike na bango, akipe bango bambongo seki azwa mise na Kine, abeyi na bamusicien, basali tournée ya Ngola, azwi neti balare moko neti batonne, akaboli bamisala, balukaka bapoto, bakei nango bamikili. Ye ayemba moko instrument, makambo tout sale, banini, arité musicien multi système. Madilu azwa mbongo bongo mpo bape na suspension. Veninja azwa lar bongo. Veninja. Grand prêtre. Est ce que na kilelo, na ndenge ozala na kilelo? Et puis nabosani te Lwambo ki phénomène ezwa makasi neti nini. Lwambo asala makambo ebele bien. Lwambo akenda Côte d'Ivoire, Showstar, baproducteur akima bango, balala na école na ba deuxième B, ba deuxième C, basi bamokotaka oke jazz bobetaka seka bave bozi na troisième A, ve bozi quatrième C, des fois v de ba bata na sixième A, sixième E, balalaka na baécole, producteur akima. Mais Lwambo ayebisi bango bokota noke jazz, bakoti, baye na bango mpe kini. Lwambo abeta nzembo ya sida, bamusicien oke jazz baa na Kini: batela ya yo, nga na bateli ya ngai, sida eponi ekolo te, mama bapapa e. Sikoyo abengaki mene ya Victoria et compagnie, ntesa pa ya koyemba Victor mte ebeta nzembo wana. Attends, UNICEF epesi prix nango na studio Mangebi, azwi, apesi yango emene abi nazomérite yango te po orchestre nde moto ebeta yango. Omota na ntangi mama Ngebi inte na comprendre que mama Ngebi akoti na Ratelesco ba 58 wana, akoti déjà Ratelesco tie komi ba OZRT, tie komi ba RTNC. Mwasi kati ya mibali ebengi mpe camarade ndenge mwasi atya ye poids. Mama Kanzaku te mapo elekaki makasi. Lelo akende, atika studio kombo mobimba mpo tosalaka karibu studio mama Ngebi. Ese bachroniqueuse na biso ya lelo bakotika kombo na place moko lelo tokanisaka bango, parce que basala boulot na bango na ndenge moko. Nga nalinga nayeba, obetaka masolo ya bato ebele, ya baartiste ebele, mais avant ve Joski ya daye, tomonaka mpe okendaka na ve Joski, okendaka koyekola nini epai na ye? Ayebisa yo nini? Makambo nini oyo osola na ye? Mpe ya son âme, ve Joski, ve Joski, bato bayebi ana nteke ya noko modogo. Abarambo. Ouais, noko na ye eza nga neti nga mpe aleki na ngai nde Kisala Mpudi oyo babengaka VDK, l'unique bassiste eloko andako ozwile doublure te. Aloba: "Alo papa, bana biso ozaka malamu, kasi otindela so mbongo." Mpe aleki na makambo ebele oke jazz, natuna pana ye nde abisangaki Verckys akota na 63, Lutumba 61. Na vie Joski nakuta, nabetaka masolo, mefi namoni ye moko l'intéressé, nakoti, nakuta ye coupe tolo pamba, azwa mopepe na ye, awalia saucisson na ye ya pamba, saucisson ya milai milai wana. Vie petit mosaka, ah petit, obomaka nga, ndokumisa kumisa nga ndeka ve. Des fois asala nga nde bato ebele basalaka nga wana, azalaka chance mpo baleader tout babetaka malamu na nga na TV. Yango nabangaka ata kotanga bakombo bato ebele na makambo basalaka ya bien to mabe. Abi na ngai ve ngai natuna likambo ya ngai na papa, oyembango ndenge nini? Abino nayembango nga moko, tous les voix. Lombo asalaka basolo vocaux tout, boyokaka wana likambo ya nga na papa, bakoloba bakolembe nyonso ye mo. Lombo asalaka solo ya vocal wana, o papa nyonso Joski mo na cœur. Po naexpliqueki yo déjà na ebandeli ke Joski aye na bapatron na orchestre, bapapa chéri bacontinue yango na bawera baline wana. Mais Lwambo, nani, Joski, balwambo na batabulei baye pene na bapatron na orchestre te. Bango babandi na bapatron nzela moko na orchestre na bango. Admettons Mobutu azoya concert oke, azalaki caporal. Est ce que caporal na mbongo bamusicien na kanko tokobeta soki concert mwa bakanko ya caporal na kanko? Caporal ya kilelo to ya kala? Kala, me bayi na mbongo te. Bazobeta babomboko, bakisombe, banani, bali na bauniversité, bayaka baconcert na bango. Po première licencié mongo nga mungala, c'est Jean Marie Bomboko te boye te. Bayaka baconcert na bango, bazotanga bachiki. Bapapa chéri soki baye na bana bapatron, basadam, bajino bokana, banani banani banani, baye na bana patron, bamukulunga wana baye na ye, aza faiseur de patron. Soki abwaki yo, kombo etikali. Viada Bombola aloba na télévision, alobi ke basangisi biso na MLC, bazoluka nani aza na kombo mpo azala président fédéral ya capitale. Babi le grand saoudien, que ce soit la baisse ou Que ce soit la baisse ou du dollar, il est toujours présent. La hausse ou la baisse, il est toujours présent. Abi nazwa kombo wana mpona leki nanga papa chéri ya Viada Bomboli, Francis Kalombo Vechesco, kobenge solution mokolo Lumukamba, l'homme qui a osé. Ameki abeda chour, akoma ya batutu tete nde maboko ban cousin na ye propre, cousin ne nanga ndeko papa chéri. Dozomona donc eza aza nango. Patrick Bologna. Aza na eloko ya l'homme moderne, costaud mai. Azwi lisusu nani, surtout dédicace oyo embrouilla bato ebele, bajoueur ebele, l'homme qui est né avec un ballon dans ses pieds, Trésor Lwalwa, les poumons de l'équipe nationale. Tozoloba wana abwaka nkombo moko, bato baza kidiba, mais prêtre au sommet du Mont Blanc. Je reconnais. Novembre. Oyebi nani? Zanga Mobutu. Ta nkombo wana nayebaka ye moto atanga nkombo ya Raïs na télévision. Suka. Ye na disque ayemba deya béton, tant tozo répété béton deya ayembaka yango. Lelo toza na Faci Béton, donc aza na eloko yango na nzoto. Soki abeti alinga mosaka, sikoyo naprofitaka, soki abeti nga nakomopopelisa yango na baémission nyonso nasalaka mpo na koyebisa bato makambo président nanga asalaka, mpo ye alobaka nete toyaki na lisolo ya Lwambo. Babiloko tozalaki na ve na so Verkis, parce que Verkis, c'est pas makasi. Verkis te, nani, tozalaki na pe ya sonam. Makambo wa kitoko eleki bi te sa. Te, tozalaki na ve na biso nani. Ekoya. Okendaki rendre visite ntango. Joski ya Mbukuta, moni cerveau na nga orappeler nga avant ke ye. Merci cerveau na, merci cerveau. So toke boye nasomela miliki. Donc Josex abi na nga nayemba bongo. Donc nzembo wana, likambo ya nga na papa nyonso tu nga moko. Aza ndoki na champ, aza ebele, aspete nga masolo ebele ebele ebele. Toza na musicien moko Sheke Lola na OK Jazz, bogar neti John Poi, chef d'orchestre. À partir ya ye malage akomaka mokonzi na OK Jazz. Te, malage awa premier mutu bamusicien basalaka bakima. Oyo arépondre Lwambo boye, petit moko boye arépondre Lwambo. Lwambo bilobi réunion, bakati na réunion olongola bokomi mpe yokomi yo kuti na nome yo anomaka grade mo makasi mpo voyage fa avant voyage fa tuna ye edolege ye na bagrade ya lutumba. Oyebi mambo alabisaka Lwambo, malage de lungenu leka ministre. Oyebi mambo alabisaka Lwambo, babeta neti na inter awa, maison inter en face nango, babara bata moins cher, ya boka moins cher. Lomba bisa bango mpo bomba mbongo bozanga te. So omemoni mbongo nongo omela masanga, melaka na bar wana moins cher oyo awa te, awa okoka te. Ye soki arespectanga, azomela siko Sheke Lola, chef d'orchestre. Petit musique eza, ezomela kuna, bizalaka kuna, funde pa Lwambo. Loba ozofanda awa, ayebisi Lwambo mena na biso soki tomelaka pa ya moins cher mpo tobomba mbongo, toza bapatron neti yo te, mo tomela place ya cher eza te. Loba lobi réunion di réunion, lobi na réunion bina nommé ambassadeur mo avant voyage na ndotunaka yo. L'histoire. Donc faut baleader mpe bakóma na eloko basantiki no motu mo alobi eloko moko bien mpo na mouvement, totya ye poids mpo na mouvement. Bato bazangaka te, bato bazangaka te partout. Makambo wana tozalaka bongo. Soki nyonso eloko moko bien kosala ye, mona mosusu nyonso eza nango te, akomokota yango keto, bakomokende yango bongo, elaka mpe eza partout. S'il faut parler de Papa Wemba, Bakalagi Yakuba. Moi, suis démon na basu, ye mpe suis démon. Ozwa mpe temps. Prêtre. Osolola. Alobangaka eloko moko, abanangaka eloko moko, abananga mosaka na telefone. Nakanga telefone nga, kanga maîtrise te, tiaki na maîtrise numéro ya telefone 049 17 17 17 17 4, olingi 17 17 4. Bakalagi Yakuba. Soki cerveau nangi kosinga te. Nyoko atemi. Ye phénomène, aza extraterrestre, aza hors norme, aza mooloba neza te. Donc ata nalobi makambo nde nakokóma na genou nete atangi trop te, mais licencié docteur par état. Kaka bato avanda bino, ayibaka mayele na bino, akomplika masolo. Balobi Zaiko ya bakisi langalanga, vedi bayembi etikala ti lelo, aza mystique. Balongo Zaiko, bakende Isifi. Alobi ye mutu apesi kombo Isifi, Institut supérieur de formation des idoles. Aza compliqué. Asangisi 5 avenue na quartier na ye, adekaka yango Masimanimba, Oshe, Lokoloma, Kandakanda, India, ekomi Molokai ti ekomi idéologie. Aza phénomène. Ye mutu aye na rap français, tokataka soki lelo bokitisi nga na bosana nga kota Jack, naza kota ya rasta ya Bob Marley. Ye mutu aya na suki wana, rap français bokatako. Papa Wemba aza phénomène. Apesa meeting ya Sele. Neti sikoyo, ah bon, basuki oyo lelo, c'est bon. Te, mabe ayeka na rap français te, na bugi derrière. Ah, babuki. Ye mutu aya nango, bakati ye boye ntango ayaki na Renault R4, bakati ye suki na boye, bugi. Ye mutu aya nango. Ah, bakaladi ya Kuba, nyoko ya tembe. Ah, bavi wana, fo basala bo bamonument mo ya propre place mo tokende na musée pena. Sikoyo obi evoloko asala succès fou mpo aza premier musicien azwa voiture na studio, soki Parion, j'espère Parion, studio mobe akayaki Parion. Evoloko azwa voiture Passat avant bapapa Wemba obule. Sikoyo mabe, Evoloko succès akangi fou manda mwana Mobutu akraka mona Evoloko, ayeluka Evoloko na Yolo kokoko. Evoloko afongoli porte, oluka nani oyo? Evoloko abi aza te, abimaki mokolo mosusu mwana Mobutu ayele basoda, akangi porte, akoti, akelani. Banda mwana kale. Kasi ya kweyaka mpo na nini? Chroniqueur moto akwesa ye, moto ya bobenga bango banani ya la presse écrite, moto asisa succès Evoloko, aye kofilme ya bino. Omoni bamusicien ya poto, baJohnny Hallyday, bana bafilme yango, apesango mbongo. So opesinga mbongo, tosali bulo. Soki mbongo te, kende. Ntango ake, akoseli, asali yango na corporation na bino, bayokani 5 ans, batanga, okotanga nkombo Evoloko te, okotia disque nini na TV te, okobete na radio te. Yango alalaka, fo balobelako kaka, fo balobelako mutu. Yango Evoloko alalaka, akendaka poto, akimaka na poto fo banda otanga so kombone te. C'est l'unique musicien na Congo abimisa nzembo moko na trois albums na Zaiko. Nzembo ebimi, nzembo bozongisi nzembo wana, bomisa album, bozongisi nzembo wana, bomisa album, bozongisi nzembo wana. Esa pe succès koleka banzembo to botya na album wana. Nzembo wana Fièvre Mondo, babengi yango Pétrole Kirie Mondo ti Mondo, Fièvre Mondo. Mais bayembi wana na Nyoka Longo, Likinga ya Lengos na ye ya Nyoka Longo aza kaka epo azwa vocal namoneli yo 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 oh. Namoneli, namoneli ye, namoneli Mondo na grâce ye, namoleli ye, azwa nyonso. Evoloko prêtre yaki nanu na succès, bakoleka bapapa Wemba na Zaiko te. Evoloko ye mutu aya na bozi te, aye na bozi, akota Zaiko. Omoni bulo tosalaka lelo awa ke Maison Mère, à part Maison Mère na pépinière nango mpe manzaka mankoi BCBG, à part BCBG ya Papa Chéri, ape na pépinière nango bapipi yo idée ya Zaiko te. Zaiko yaki trop orchestre bango, biso tokaka nango batongi nango badededede. Zaiko yaki trop orchestre na orchestre moko. Zaiko yaki casque bleu, Bevoloko, babozi casque vert, babimi Banyoka Longo na Zaiko ya Zaiko. Basalaka yango poani mpona kolia bambongo, bapropagande facile na kokabula koke bato banginda. Soki Kisomba yebetisa bango taso, bapesi kota bimi, okende bimi, ake na bino, ake na biso na bebe. Soki moleka ye mpo bamoleka na Kisombe, ce sont les premières bapoliticien basali campagne na bafoto en couleur. Ya te nde badéputé so bafoto noir blanc, ozobamba fufu na mira bato bango banda kokwea na avion. Vote Kisombeki ya komwisi ozobule sikoyo, bakokabula bongo. Mais Zaiko mpe eza, Zaiko mpe ezali. Donc Evoloko aza mpe ya makambo na asalasala, azwa kaka liboso grand chanteur. Orchestre mo nde esalama na kina awa, ebima te, ekabwanaka mokolo ya sortie officielle. Papa Wemba, Lita Bembo, Bozi, mokolo ya sortie officielle moko na yango asenteleka moninga bitumba, orchestre ekufi, ebeta pe te. Sikoyo nga nalinga natuna avant tokóma na mama ya Nyonso, parce que ya Nyonso mpe ayemba na baartiste. Grand chanteur. Lita Bembo. Ya Gabi. Mbongo. Komene Gabi. Napesi ye mbote kutu. Nga nalinga natuna. Lita Bembo, ya Gabi Libeki. Betana lisolo ya Shaka Kongo nani na Lita Bembo. Petit, pire petit na ye, pire petit na ye, pire nde babengaka bureau de vieux. Chaka Kongo aza parmi bato babandi babureau, po babureau ya liboso bayaki neti babureau ya lelo te. Babureau ya kala bayaki komene un de bayaki na port pa leader na bango, baza différent na babureau ya lelo. Donc bato baka pembeni na baartiste, artiste aye, batelemi pembeni, bavandi na ye. Ya kala bayaki différent na oyo toza na bango lelo na baorchestre et tout. Ya kala bayaki na port. Nakende simple. Tabu Ley ayaki na vieux Nico, ndeko ya vieux Ntoni, amemele bamise ebele. Nakotuna ondenge na mama Mbili ya Bele, ye mta ya na ye funa tuna sœur Marie na vieux Nico, ndeko ya Tabu Ley. Lwambo ayaki na Tita Chima, ayaki na bando, ayaki borgne, amonaka lisu moko oyo Madilu ayemba, oyo Lutumba ayemba: "Mokolo na kokufa kake ekobeta etita Chima, olobela bato komene." Jean Jean Tita Chima ayaki na bando, lisu moko ekufa. Ye nde bureau ya Lwambo, ye azoyala bamusicien mpo Lwambo azala na forme mille frère ya Tita Chima. Tabu Ley ayaki na vieux Nico, okomona Verkis ayaki na Denewade, ya Denewade ya mabe, ya lekima ya bongo na mona te. Ye na ye, ye azobosana baorchestre, apanzi orchestre, baboti orchestre Victoria ebotami na Denewade, Choc Star ebotami na Denewade, Langa Langa Star ebotami na Denewade. Ye omoni babureau ya kala, baza babureau te. No président Makoso moko ebelaki na Barumbu, mare wana se aye déjà te. Baza babureau te. Président boko obetaki lobi eza don te, bango bazoya na port. Nga so nayaki bureau ya misi ya port nde yango wana. Biso toza mpe mwa bademi bureau, boulot ya presse, mais mwa demi bureau nazoya na port mpo masolo tu tozobeta oyo na libanda. Bayaya baloba nani mosaka ya nani na libanda. Bato batala bemission na ngai kitoko oyo, banokumisa nani? Papa Chéri. Ah, Mosaka aza na mutu moko. Ah, Papa Chéri aza na mutu moko alobaka makasi. Ah, Mosaka ya JB Mpiana, succès to ezoya pa nani? Biso toza soka loka basango te, osalamaka mutu mbongo enoke na Italie, pape boye te. Ah, donc il faut bato boye bazala baorchestre. Okende zwa 13 musiciens na Viva, obanda ono expliquer bango nini, ozwa bipoli emene ya bato wana tout. Et puis kutu bandako bomba basecret. Normalement Victoire ezalaka ya bipoli, parce que ye mutu alongwa moto ya liboso, ye mutu aleka mpe na TV annonce sango, ye mpe mutu amemaki orchestre, bakemaki pa sere na bango, sere na bango nde mutu akipaki bango ya Régie des Eaux, mutu akipaki bango basaka ya loso, apesi bango lupango. Mais loko ya kaka bongo ebimi ya kese ndenge Empire mokolo esalamaka, Verkis asengi bango album. Pepe Kala azanga banzembo te, vieux Papi te esala banzembo te. Moto apesa bapremière nzembo pas Verkis, c'est vieux na biso Kitambo, José Dilu. Banzembo nini apesa? Fo yoka banizi ye nizi yo elanga na ngai ye yo batelaka na bavava ye motema na nga pasi soki obebisi ye nga namemi ngambo na bolingo ya nga na ye mama na bana osukala. Et puis baténor wana, moto asalango mingi Papi Texte te. La plupart baténor banzembo wana likinga Pepe Kala komo sentir, oh, ténor sanso ya Papi Texte likinga azosala ténor, ekocréer mwa mal à l'aise na mouvement yango. Akangaki likinga ake tike na Zaiko, abinioka longo azala awa. Yango moko bakangaki likinga ole Zaiko eyembele, moto ayembelaki Pepe Kale: "Nakozala likinga na nga, nakozala nini." Napali basepeli bo moto bozangi vraiment. Bamisakala na lelo bakokani te. Papa ba 5 ans, meilleur chanteur, meilleur vedette, meilleur disque, meilleur ye meilleur matikaka matonge aye na Renault 4 na basoko na Kitambo, nsima matenta Kitambo, bazorépéter na ping pong mira mokuse, bana mamene bazomona ye. Fabrice akende répétaka na kampana te, nepa na bango bina fila korépéter na kampana te, ata gaz mayebo te. Babokulu bakokende kutu babemene orchestre mobimba, bake mpe mene ya bango elekaki bato ya nsima male makaba Burkina Faso, bakendaka komona bavere ti Chipaka yo banzembo yango ezosila te, ezosila eza na période te ya lelo. Bakokende babongeli avant, bakokende te. Okuti Fabrice na petit nanga nalingaki trop, ayembaka na kompane te na lupango, bakompane te na taso na Selembao, babali bazala mpenake mawa e mawa e. Mais si basala yango bamokulu bazwi na bien ti lelo, makambo wana kosala na 14 ans osala yango. Baleki baya na biso, baleki na biso basi oyo bakoli balamba bazu na liyo to basi basalaki yango, mais ebele baleki na liyo to te. Ya bazobebisa biloko na pala, olamba madeso, abwaki mai ntango atokisi, abwaki mai ntango asala soso, abakisi mai madeso gunu yango supu gunu yango to yango bolambaka. Nazoi na Thomson nanga mpo leki ozolamba mabe, bazwi bacours te. Bamokulu basali bacours, Papa Chéri na bawera baokende concert à lever les doigts Viva ti lelo. Papa Chéri obeta so lever les doigts Viva, bazokende basombi lipa makolo, basombi lipa na mwamba na bagrand na nga na mama poto ole, bakende tout droit Prince, baorêver bango bakoti na cimetière yala makasi to banda na lipa na mwamba na coin cimetière, osisa yango na porte. Soki osisi te, etali yo bobonaka kuna ke bazoyemba balever des rideaux. Lelo kesi ndenge beta lever rideau, tokende nano bina fila kobeta lever rideau lelo. Gaz Mawete akolinga lelo Innoss'B akobeta levele lelo. Te, bon, tala mpe grandeur artiste nini oyo. Kasi nazobetelo te, mais bango basala yango, yango esala bango bamukuluma Wenge. Bango basala, bato bakosala yango te, bakosala yango te. Wenge se ezwa mama na problème. Wenge, c'est une formule. Baki na motu moko bwaki religion ko bijoutier, apesa bango babijou. Mokolo asalaki, apesa bango bijou ya Bobila Da. Bobila Da pa poni bijou, boke pa bijoutier, apesa bango babijou na bakangi bijoutier, aye na conseil, bomonaka vedette akiti, bague eza susu te. Batala, bakosala angai, bakosala makambo yango basali te. Grand na ngai alobi na ngai, baa na kati ya car, bauti concert na ipene, na kati ya Selembao na baleader na soki baprêtre ya lelo ebele ya Wenge, basala calcul nde bakokitela na mola, bakima mbongo ya ticket te, bakanga masela sapato ya lelo baza nango. Masolo yango bete oyo bamisala oyo baza na bango nango te. Bakaka 2 minutes, mwasi mwa Belgique akomilai ngai, mwasi mwa France azali, nazwaka code, nazwa doki. Baza nango na masolo ya miziki te. Yango moni baleka kaka te, mpo aza mpe na masolo oyo te, baza na masolo te. Ntesa d'Alliance, moto ayemba muzi mbadilu ya mbula, premier musicien na Congo neti JB, Papa Chéri na Wera baye koluka yo, ezalaka te. Bakoti sokese tabule na Lwambo, baye balandi na kitambo, afuta pa maître Charlot na ndako na yaki na bakiti te, salon yaki vide. Masta ne bakanga ma porte. Vieux Gento, moto aki na biloko ya ndako, pauvre vieux Gento. So vieux Gento yaki mosala, apete atikilaki fungola, azwaka photo ne na ndako, atiango na photo na ndako, na photo ne na ndako ya vieux Gento, alongoli ya vieux Gento wana tibo. So bajoski boye te, moko ya bonga amela bamai, akota batoilette, 17 heures alongola photo, 17 heures sokolo pala ye, 17 photo ezongi eyaka bo 6 heures, photo babangaki mabe balwambo boke bosolo, mais si bango mosikila Lwambo, vi osala photo balaka tu pesaka ye, nzoka asilisaka photo. Tala, babisani bala masolo te. Asi Lwambo na oya pa na yo, tabule na oke pano te, tabule ipwani ya bino, oza na leki na nga kese diambo, nga nakepa na ye. Force bazoyemba ke batie madilu na kati, kere ebebaka kaka. Obia bokoyemba danger, obia Josia bokoyemba danger. Lomba biso bobomlanga okese koyoka na bino te. Ndeni bakere ezobonga te, bakoseli madilu bango mibale, babi ministère mpiro ya na yawo. Soki madilu mama Lomba abengi Makoso, Makoso yo moto epo, Makoso moto akala madilu, Makoso mwana akenda poto, Papa Chéri amema na poto, ye moto akala madilu ta miseni ya mpiro oyelanga, mpo Makoso awuta bakosakosa na bavie miki wakana, bavie vie lokomba na poto, ye bakoselaka madilu makambo oyemba madilu abina biso petit Carlito na maladi basisa biso fier. Toya na bajoski na batesta boye na libanda, musique ebanda, bozoka bavoix na bino tu ya bavoix na bino tu ya danger nango, bango dega na champ. So ofongoli porte, baka na bango bilembe na champ, bazomba bavoix na bino tu ya danger. Carlito akorja pauvre Mombaya, docteur atonique solfa ande mona basu bagrand maestro basuziki ase ya bagrand docteur atonique solfa, le classe ya musique ya suka. Carlito akorja ye na studio, abi te oyo oti treble makasi na voix nanga ntango atali atuni so atanga baseka bekola ya lingwala. Tokosololaka ya le tokata na le topesa tuposa kua biloko ebeumelaka te. Grand chanteur, grand chanteur, mais soki omoni baavantage, bamukulu ayemba na bamukulu, ayemba nikide na bamukulu na poto, faut soki aplace tierce mukulu na ténor. Mais je crois prochainement tobeta mpe lisolo ezalaki na génération moko na kitambo na ngembo esalaka. Olela makambo ya ngembo, eza première commune na makambo ebele. Même na osala bato maboma, bato maboma na Congo bayebana na succès liboso, bato maboma kitambo akwati Osongo, bayemba eri e Osongo chaya, moto aliboma te, ale moto abien te, okasi Osongo kasi patron, moto aliboma te. Ebe namba moto aliboma esalaka succès, mais yango mpe bien te. Okali moto na abambeli banga moto aliboma ata rouge rouge, tala rouge rouge yango mona epasuka koto eza nango te, mais elamba rouge rouge ngopo akufa, elamba ezwi succès na akufaki. Moto aliboma alataka rouge rouge alaka, mais tala rouge rouge yango, même na seke baboye ekota akwati moto aliboma Osongo, moto aliboma ambuta bilengu wazola dia ye wazola yukuta muta liboma aki maçon, azwa liboma na kimaçon, aki na ndako na mokie solo ti brique ngo azwa nsima, atongi yango, ndako yango eki mokie, mais komai na 800 salon, 54 chambre, 900 couloir, ti ekweya. Muta bilengu ariba jo saki sakul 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 e mama yes empire, mpo saki eye na Wenge, mais sakul moto aliboma face nanga mpa nasalaki oyo napesa cellulaire adamisio. Yaki soki azwi, alambi kafe ebele, ameli mai, atiki kafe tondi na nzungu, azwi madeso, atokisi yango na kafe wana, azolia, azogangela bino: "Oyo adite alali nzala, adamsio." Nasala cri à partir, napesa en cellulaire, bata maboma na maboma. Mais kitambo ozwi honneur. Moto abisa so kilo na valeur eyaki Boyimbo, Pascal Boyimbo. Abotolaka roi Bodo epe, kobotola roi epe eyaki kobotolela ya bokonzi. Yango alembaka bakunde na cimetière ya Kitambo. Pascal Boyimbo, ye moto abisa susu kilo na Ngalema na Kisha nani, Ngalema yaya. Ah, leki nani, komba leki ekoya oyo adécouvert Kinshasa, Kipe Pierre. Ah, tout cerveau nanga à part miliki wasu na dollar. Kipe Pierre, moto adécouvert Kinshasa. Kinshasa oyo tubaka no, moto adécouvert Kipe Pierre, leki ne Kinshasa. Ndako bota te, bondoko te, bondoko te. Motu moko molai abimaka, viondoko te, motu moko bilai abimaka comme le Kinshasa abota te. Aki mystère, eleki na bota te. Moto abota Kipe Pierre, anovanda na Chanik nde ta babengani, balingi baboma chef ya roi. Soki baroi Makoko, so banani ya Brazzaville akufaka, sera mokonzi so akufi, fo bakunde 10 personnes. Nde eyakimaka na leki na baleki na ya ye, bakomomema roi Kipe Pierre. Roi Kipe Pierre, so bakutaki Kipe memaki bandaka la famille Luka. Nde yaki mayele asente mwana ya Kipe Pierre. Kipe Pierre ya bino, naza mokonzi, mwana nga kokende na bowumbu te, kende vandaka kote batiaka balio, bavandaka wana. Nde avandi wana, apesi mpe komene nyonso Ngalema. Yango akomi na Ngalema a esclave te, amayele te. Sikoyo abengisi de leki ne Lingwala. Tovandi na Selemba, baleki na ye, premier cimetière ya Kinshasa yango Lingwala. Selemba mpa banda okende chasse, kokanga banyama. Selembao, premier cimetière ya Kinshasa yango oyo tovandi oki Lingwala, eya cimetière. Mpo oyokaka Kalina, Kalina bobelelaka Kalina, azalaki sergent adjudant ou sergent, alalaka na pongi okengela ngubu, amela ye. Kalina na boyokaka gombe ngulu anova na palais, akufa na palais na nation, bamela ye wana ngubu likolo ya bapongi. Ezalaka namona kompani mona Bakongo bongo 15 batravaille balalaka nzoka. Mama Safu alekaka na manioko, so ale Safu yaka fere na egande. Soki aleki 15 ba batravaille, mundele abengi mama Dingo, bomulaka kompani lenga mpena komeka. Mundele ntango ameki, bapesi mpena kota fenega makasi, yalala une semaine, achangeaka baposition. Je crois on est presque à la fin de cette émission. Ala nani mundele? Par rapport ya oyo soki alalaki ye position. Nalobi sikoyo ngai nalinga nayeba histoire ya Mwana ve Jeunesse alobi na nga naza na 200 ans, nakoyeba makambo boye te. Neti ya ve Jonas na Canada. Ya ve Bumba. Mowaso ye asalaka eloko moko, abeta un coup, une flamme, léopard epoli Mobutu, basoli na Mobutu abina kolakisa bango. C'est vrai, tene vidinique vidinique na kanda police station, bakanisaka kopera topolaka polaka po léopard. Bateti baza na pays oyo kala la teti léopard. Brésil ebimi champion du monde, Pelé meilleur joueur du monde. Mobutu abengisi bango mpo Mobutu asalaka makambo mpo Kongo eyebana. Ndenge abengisaka komba leni na Foreman awa, abengisa mpe Brésil champion du monde, bayebi etako contre léopard. Kala la paleki na radio, abi napesi mwasi nanga na de bana, soki Pelé yo gane équipe na ngai. Abangi nde ba 8-0, ba 10-0, tozwa te, bagana mpe 2-0. Kala na ti debi Mobutu kanda, équipe epoli, asolo na général Bumba, abi lakisa bango. Bumba na entraîné vidinique na bato kota kota bajoueur, alati teni, ati ballonnette awa, sengla pembe, cross cross, marche te banda gare centrale ti peine na nsima me bacommando liboso. Général ye moko, chef d'état major général Bumba Mowaso, ile zwa ye, boma ye. Sikoyo botala bato balekala, bagrand joueur na bakakoko, bakakoko, bakembo, basala mpe neti oningi tabisa entraînement chaque jour po ezala danger te. Liboso none susu bazwi ke atala Mobutu aki mystique, Mobutu aki mystique. Oyo ve moko bayebisinga bi Kisasa, il faut démocratie elongwa, tozongaka na dictature, mpo bato ebele apparemment bamesana na dictature. Mpo tozala bien, démocratie, motu to akomi na bazele wana kaka bavieux kaka nde balobaka. Nga mpe naseka ye makasi. Wana ntina nga monoko na nga na chambre bapolitique, nakimaka kimaka yango yaka terrain moko. Blanchard Mosaka, on va finir cette émission. Nayebi ke mwana ta papa alingi mwana mingi, me mwa fimbo mpe ezalaka. Nabi awa biso ozwi promotion ya suka, oskimi classe, bamemi biso brique aya ezalaka te. Omona ekoko esila, omona te makambo ngo ebebabeba. Biso okoli bakopa papa ezalaki, bambeto ya papa, bakiti ya papa ezalaki. Papa aki na mwa valeur, papa alia biloko, mona bana te. So bole pondu ya ye, mona batie likabu pembeni. Ya lelo ekoma ndenge moko. Ya lelo kuta ekoma mwana moto ya mwasi, moto ayaka na biloko ya kolia, yo mobali oyaka no na rien. So yango gangela oleki no, bayebi yo nde bima, yo oumeli abima. Surtout elo mo oloba awa na kati ya émission, ntongo tozosolo, olobi eza na basere mosusu ekozala. Alambi na ye Damas, mais omona papa aye na mosuni mosusu. Oyebi ke na Kisasa esala momonake mwasi alambi to mama alambi, momona papa ayaki na Damas nde moko boye na sachet, ke genre ke eloko neti oyo eleki gu koleka wana. Père moko kwado na kitambo, ye nde mwamba, eloko ti batilaki abakisaka mwamba. Ete so alingaka nguba nini, obi azalaka nguba kala, ye atelami madeso moko na toso bosokolisa ye nde mwamba, atiaka mwamba nde moko. Neti oh, yebisaka mama asombaka yango, atiaka mwamba ti mpe ayaki kwado. Mais siko père aleki na so moto ayaki kobata record ya bamakambo na vie na masa ne vie mabisi. Père aleki na biso akufa, alambi soso, bakamani baboya okende, atima ya fufu, soki etoki baokete, abakisaka mai, soki mai etoki abakisi su mai mosusu, ntango bakete asukisi bango, atie sweme likolo, azwi kantine, atie mai yango, akesokola nango 15 heures, moi makasi, bamasa babaya bakenda te, akelave nango, abi alali, azoka nzoto ni amwa neti amoni, abi na douche, namoni neti mwa bien te na douche, abi lobi akangi porte bakasi, atie mai ya fufu, aso na ndako. Soki vie mabisi nde abeta baprise, aki na mbwani moko atekaka na kitambo, bato bayebi lisola mbwa. Vie mabisi atekaka mbongo, mbwa asombaki mbwango méchant, amelisaki badiamba, mbwa aleki méchant, so fongoli porte, alakisaki kitambo, omema baveni to ya kitambo, asplikaki banana oyo kivi, so ozingo ya obimi, mbwa bayokaka, atikaki mpe bakuta babanana, mbwa ya sikoyo akomi na libanda chez ya vendre, ateka mbwa, bato balula mbwana, mbwana bato basomba ye, moko ofungola porte, azongi vie mabisi. Sikoyo fo ya, mais vieux obike mbwana méchant, mais akimi, vieux oyo neti ye abi lipasa na ye, somba ye, so vieux, mais ye abi te, oyo lipasa na ye, somba ye, somba. Donc ateka mwa ata 20 fois, jour mosusu libaka atekela mpe mwa nzoka mpe aliaka mbwa, ayele likolo, abi mbwa agu, babunda, babama na baga, kope ekufi. Bima biso bakuti mbwane na mbwa mosusu bakangami, basala couple. Tala bato mamelo babimi 12, bana mamelo babimi yoka, bana papa soni, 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 soki papa moni bana bambwa bakangami boye, soni, bana plein via mabisa oya parce feta ndenge mbwa asala te. Nga mpe nalingaka botika zwa rasa na besoin rasa mbwa mosusu, botika zwa, botika bango na besoin rasa mbwa te. Via mabisa fe sikoyo batekaki lupango, mère ne atuni bana ne: bon, mbongo papa na bino yango oyo, bopréféré asomba lupango wapi? Oyo bale non, atinda na biso mbaye na France, nsima oyo etikaka père adébrouille. Yoko mère avie mabisi, ah, mabisi ala libanda, ah, mwana mabisi ala libanda. Tokatana lelo, pardon, toseki trop mpona lelo. Mpona lelo wa makala, en fait tosuki wana. Chaque émission fona na baplan yo linga baboka mingi bamasolo akala. Masolo boye mpo efungola, taka neti tolamusi eloko ya lion awa, ndeke wana aka likolo ya lion, moni neti. Et puis l'animal le plus paresseux du monde, nano achassa te, nano alanda nyama te, aboma ye kaka yango. Nzambe adota force na ye physique pa mwasi na ye mpe baza force moko. Donc l'unique nyama, so okutani na mwasi, okutani na léopard, okutani na léopard, léopard osala baventure, léopard akokoka te, tigre osala baventure, tigresse akokoka te. Mais soki okutani na lion, makambo lion akobetelo ndenge mpe akobetelo bamakasi moko, parce que mobali aza paresseux, soki akangi eloko alembaka yango. Moni totem na bascout batalaka, bapesaka totem selon bongo. Moni président Mzee, ntango azwaki kaka Congo, esili nango. Mais Mobutu, ntango azwaki pays, bamakambo ebele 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 ebele, mpo ayaki na totem ya léopard, ye na totem ya lion. Mais tozonga mpe na léopard. Ah, mais oui, mais totem, topesi batotem nango nde bayalaki. Symbole ya mboka. Bokokani match mo bolembi na bino, léopard, lion. Mais léopard omoni te, lion Cameroun baorganize eloko, bazwi na bango yango te, bamona yango normal. Oyo Abubakar atiaki wibi bo nda bokokani na ndaye te. Donc sikoyo faut expliquer mpe bato nyamo na Xaveri eza tobenga bono, obenga yango scout kala papa oyo bakutanaka na DV Mwanda mpo bazwa idée zaiko na scout te, baki na scout kala. Donc nyama awumelaka na monde koleka banyama tu baaka de awumela na monde koleka banyama tu baaka de kobana ngando kaka te. Bao babetaka au-delà de siècle, ngando moki nazwa asalaki siècle te, auta okufa kala te. Et puis batya bango pai mo babomanaka te. C'est parce que à partir ya koba nde tozwaki idée ya kosukisa bacommissionnaire na Congo. Nga salaka proverbe wana mpo na mboka bakoba, locataire alaka te, commissionnaire mpe alaka te, mdo na ndako na eboye te. Bavandaka pai mo nazo, batiaka bango pai mo babomanaka te. Ko babetaka siècle, ziki kuta aleki nde banyama tu na wume, alekaka siècle. Banyama tu badira na bango ya ba 40 ans, neti balion 20, 30, asuka alekaka 40 te. Foni ya Mandela, mokili na asala une semaine te, akufi. Ngungi nana asala une semaine te, banda basala ye. Et puis Nzambe asala grâce moko, ngungi soki abendi yo makila, aza na mode ya transmission te. So ngungi ana transmettre makila, mpe bamaladi, basida, mpe bato bakufa. Et puis tolobela sida, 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 sida eyaki na maladi mo esukai na Kisangani, papova eleki sida, esalaka 4 jours. Le roi Lazare, tokoya mutu na mutu avec le temps quoi. Je crois nous aurons le temps de beaucoup parler, d'expliquer des choses. Bobénéficiaka nanga ntango naza nana. Oui, c'est très important. Totikali mingi te. So toyeki ebele mpe natala bemiso mpa boye. Alors natalaka yango te, seko nde toza mwa mingi te. C'est très important. Je crois qu'on va se séparer là. Nga aza ebembe oyo bokunda lelo mpo bolela yango lobi. Proverbe phare na nga, proverbe ya vie na nga yango wana. Naza ebembe oyo bozokunda lelo mpo bolela yango lobi. Nasi expliquer, naza moto oyo bozonégliger nga neti lelo mpo boregretter nga lobi. Ebembe oyo bokunda lelo, ta bokundinga, bobomisa mai ya miso, badie bolatika balinete ya mwindu, mais mokolo bokoma soko likambo esengi nga, bokomoki ah mosaka tosalaki neti. Kasi ve beaucoup la loba ngo, ve beaucoup lusikola loba ntango ayembelaka Kester Emeneya. Donc ntango moto akufaka, je crois parti wana nde selon compréhension nanga, ntango moto akufaka, bato ya libanda bayaka, balobi, omona. Ebembe esilaka mpa bapaya. Ok, ngai nabakisi na prophète vie beaucoup asenga nga napesa ye oyo lokola aza te, na koloba ngo oyo esala, esalaka mpe bien, eza kilo trop. Bapesa elongi mbote, batonga mokongo, bato ebele boni mosaka so ya fo moto elingaki ete esalama wana. Kado napesa papa, etikala nango libela. Yango nabaki, soki ozoti mwana académie Juliette, kozela makila te, mais pas moto okomona makila. Et puis mwana ekoka, mwana académie so otiango Juliette, omona makila te. Ekeko mwana académie ata ti libongo na poche, ese mobola kota nde asenge mbongo. Jamais. Omoni ke nazaka nano, naza nano. Tosisa na yo tellement tozalaki trop na kikala, tosali rétrospectif oyo permettre bato ebele bacomprendre. Je crois bavieux loup oyo balandi biso sikoyo, ils sont satisfaits, babi wow, mosaka azongisi biso lisusu na Ya Jonas Mbesi ndako bomaka na Canada, azopanza bémission nanga. Nasepeli mpe na masa nanga Sankara de Kunta. Batiktok mona osalasala na pale, soki nabwakele mona panzi yango, esanga goût. C'est ça qu'on appelle l'amitié. Esimba nango ya po ete esimba motu na ngai. Soki aza célibataire, seke prêtre bacélibataire. Te, ngai azolinga nde ngai na bana compte ya biso baporte parole. Nalingaki mingi motu na nga taka bokasanga, so nalobi azwango, apanzi yango, esanga goût. Ya na nga. Asengi mpe genre sa façon de parler, abi Jos na Gesac bango ozonga na bango. Nga kutu mpo na Jos nakamwe te, mpo osi nasolola nango, esali nga plaisir. Namonaki considération, nalelaki yaya na nga mokolo yango makasi. Ekomaki na internet, bato Jos azonga, zonga, zonga, zonga. Ntango nabengi ve, tosolola bi yo na questionnaire wana, omoni nini? Ngai bino président, amoni bato tu bazalaka na mwa kidemi na bango. Papa chéri azalaki na lempela na ye, Wera azalaki na Ferre na ye, vie pa mon frère azalaki na Fally na ye. Bato tu bakala mwaki bango, après bango yaka motu moko. Omona bareal baki na Cristiano na bango, mais Barcelone baki na mwa Messi na bango. Oso bongi ozwa bajoueur, alobaka yo eza Jos Diena, bel homme, bon chanteur, respect, respecté, azalaka respect na bato tu, arespectaka bato tu bien, ayembaka bien makasi. Fo ozala na ye. Me bapapa baka mpe na bana liboso boye te. La plupart bana liboso bazwaka bakomba bapapa te, mpo bana liboso, la plupart mpe ya bana liboso, bana ya bana liboso bazwaka bakomba bakoko na bango. Oyebi ntina mekutaka bana liboso mingi bapiakere te, osentaki okimi na baclasse bongo, opesa komona maternité, bakofingo te. Yo ya kaka memano mwana, soki ngai lala bebe simokanisi ndenge babakisa mibale, mais kombo mingi fo ya koko na bino, po mito abimisaki mwana maternité bongo, koya na kombo noni obanda nini? Nalingi ya kombo ya bolongo ya Benjamin, so bimi babita mpo kotonga. Soki elongi na misapi ekomi na monoko, seke mati grade. Soki kotyola, soki kotyola, soki eza misapi, eyaka mwa bien, mais soki emati grade, eloko docteur aningisi motu devant moto ya maladi te, acibo mabe, abakisa matabisi nango, abeta maboko, acha solo. Vieux, constate nini, vieux? Docteur aningisa motu devant moto ya maladi te, ya faux signe. Je crois on va séparer. Avec vous, on a tout parlé, je crois, prochainement. Nous aurons encore le temps de beaucoup parler. On a ce que prochainement, ce que tu solo là, ils en ont bateau, puis bah ça la. Pesanga mpe mwa temps, pesanga ata un mois nanu tostoyi. Eza na bato basala succès na ngembo oyo eningisa mpe mawenge, mais lelo mpe namoni Bekokota. Te, Robert. Ah te, baorchestre oyo ekobeta ye neti Tradition Babylone. Tradition Babylone na concours mwa bimaka premier, Wenga ebimi deuxième, Embo Wasa Baloko Kanza ebimaka troisième. Oui, Tradition Babylone. Ezaka na jeune oyo Pa Pascal Kusangila wuta. Eza na jeune oyo asalaki bamusicien mpe ebele bauta epa na ye, asala succès Wenge mo mpe comprena succès na ye te. Vieraja. Te. Nani na Kitambo? Na Kitambo, réfléchir. Kitambo, orchestre na Kitambo. Tanga kombo nde nakoyeba explication, nakoyebeta na explication. Oyebeta na explication. Ah ouais. Te, nayebi ke prochainement nde to Asalaki orchestre. Aza mpena asala succès ya kosakana te. Taka ya beta Sadam azalaki omona azwi ye akeki babeta na présidence wana ya kosakana te. Na bayoto Mbunda. Bato basala succès. Mbunda to orchestre typique? Orchestre pena bango bazalaki tu na kati, bazwaka kuba molangi omona batie na poche, babina. Te, molangi na poche, Levie moto abimisango, Levie Mavuzi wana ya Medini, ye moto abimisango technique atya molangi na poche, aobina na orchestre na Kitambo. Réfléchis pena. Oh, nayebi te, mais Sosoliso evandaki siège na Kitambo mpo garde corps na bango eve Bingema. Bingema, Sosoliso. Sosoliso basali bastratégie tout omona oyo kobetala bakupe, kobuka bamire, bani bani. Nzambe asalaki bango grâce moko un peu particulier mpo balaki Nazotika bato na suspense. Mpo balaki congolais, bayaki trois leaders. Na trois leaders, moko congolais awa, moko congolais Brazzaville, moko angolais. Eyaki kaka bongo. Bayaki Matadi Libwana kitoko, Mario moto abandi kokanga suki na bamusicien, atiaka bamaikin. Mario angolais, Loko Masengo, autrement dit Jeskin lipasa na tokufaka te na Kitambo ya Malata, mama Malata Loko brazzavillois, et puis Sakul Sinatra nde mwana Bandal, congolais mokongo. Ntango Mobutu oli abengisa OK Jazz to Afrisa na anniversaire ya mama ya mwasi na ye, abengisaka bango yango. Bakwesi Mobutu, Lwambo na Tabule basepela te, bakweselaka bango: bozwa mbongo, botya na banque, bofuta bamusicien. Babeti concert, barefouler bango na l'État mpo okese ti basuspendaki bango ti okese ekufa bongo. Donc okese na Kitambo, vie moko ya kosala orchestre na ye na Kitambo na Équateur wana esalaka nzembo, esali succès, esili, mais orchestre na Kitambo. Bato déjà baosala bacommentaire. Nayebi Traction Babylone, nayebi Le Kerta pa Suzuki Luzubu auta orchestre ya Suzuki ya Le Kerta. Biso banzembo ebele ayemba na latino, toyeba ngo deya na Kitambo. Ayemba mpe na Vert au Temple, banzembo soki ya Vert au Temple, Ongina So papa El Paso na Manu oyo abeta accompagnement na Mololo Mandutila, bauta na Ongina So na bavie Ezei, Ezei celui na bango, père ya Pecho ya Meti, ayembaki, azalaki na Maison Mère na Poto. Petit mwa Meti mikolo boye basali mpe clip na Wera na Poto, père ne Ezai, ye mpe kisoliste ya bamandu na Ongina. Mais nani orchestre mona Kitambo? Ah te, orchestre na Kitambo. Basoutenaka yo, bato batikaka. Te, émission nasali, napesi bato tu mbote, nabona ntanga ta komba motu, bato tu. 09 98 12 37 12, numéro nanga. Tellement nalobi ebele, nabo kopesa bato tumbu alingaka ngai, apesi bango mbote. Merci kaka na eloko basalaki biso na concert ya Saint Valentin. Tokomi na bango ti 4 heures. Première fois bakoma 4 heures, bakomi na biso bacongolais bakoma 4 heures na musique, tokomi na bango ensemble. Bravo na papa chéri. Merci à tout le monde. Abonnez-vous massivement dans notre chaîne Congo Esengo officielle télévision. Merci à Clovis Anfipa, merci à Madeleine T qui m'a accompagné. Merci à toi Rémi Monteke, l'homme géant, et puis sans oublier Guilain Fimpa. En famille nanga, famille nanga na moko docteur na London, famille nanga baya Eli, bapapi baya Viki na France, famille nanga. Nga nazofanda na ndako mona veli soki ya na soki ve mufaki aza na internet, moto azoya kolalisa biso, kotika biso na bachiki ya Eli Fimpa, leki aya Viki Fimpa, yaya na papi Fimpa na kwa mutu na likolo kota baselo, mutu mosi akomema na prince. Wa famille nanga, papa na bango. Pasteur adjoint na francophone, masalaka na barégie des autres, bacompagnement minene, mais pasteur adjoint, bana pasteur bakuti via linette sape po ave viki fimpa ye mutu alakisa so nde barepasaka, ye arepasaka patalo bani na kati. Donc po koma po asisi azwa deuxième ponte, okokende nga boye na asisi ponte te, arepasaka ya viki fimpa. Donc bambenza vie mpena soki abeti mbenza soki banzini aleki akatani, soki atuti yango akatani via danger. Chemise, soki chemise sa mbenza alataka te ya viki fimpa. À partir nasalaka proverbe ya pantalon, elamba moko mbenza okoya nango moko makasi na korepasse na kosokola. Je vous salue, au revoir. Hey. Congoli solo.